Qui voit cette TV, ça va? Son vérité est et bimi et qu'on convaincre le kouta et puis ça batoune tili boma. Y a on a lobi botik a kwiti. Bokoko koumi c'est la kwiti na communauté te. Ke obiso bato to lobi la kakingani, to kota kana boati chaque jour, to me la kamasanga chaque jour. Nde bo lamou ya ba warion. Ba wario ba zawana soko ye na lokuta biso to zaka ka wana po na recherche. To ye na lokuta na oto koti to beti recherche. Pa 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 to bimise lo verite e pesi bino ki peleke. Se komi li susu o te bino ba international bo landa ka makamu na biso ba loko te yondon. So pe boza ba loko bo sa prendre ya koloba pe verite na kominote. Donc signification ya loko donc beaucoup ko koti bo ba kisi suma tabisi na lokuta. Te biso to ligangote biso to loba to tel biso to za kotre makiona to za kotre lokuta bo sa prendre yango na lobi ke kwiti eza mabe ne bozo mi kumi se la ke bolobi bino boza ka chaque jour na boîte muto akota ka boîte chaque jour donc ala la kana sima ala muki na sima si ko avantage na biso ba warion to za wana focus ipo na costume papu to za wana focus ipo so bolobi lokuta biso to koti na internet to koti na ba Google to koti na ba archive to eli bino vérité et comme il sous son vérité bimi si bino ba tia tia bo comme te vérité yango na boluka e vérité bo ko kumi se la biso awa bo e o suisse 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 ba image yango na bimi comme il sous te bo komi ko sopa papu ba sopi papu te image bimi yango na ba bimi se bino ba image ba 2010 2016 déjà papo aleka kuna kala boyeba kake bino boza isu ne loko ya kobete kobete lango tolo na communauté te papo a sala déjà papo a bossa tongo papo a kenda tongo papo a kota tongo en tout cas non eloko na lingela ba wario en tout cas non ba wario fali poupa bande ko na ba wario na zala ka fier na bino balandia ki voit cette TV to landa na o désastre o sopana na ndenge moko ngala okela bino na soni nzambe na okela bino soni walai soni moko do bino boyaka koloba makambu
Oh, oyebi ke mutura oyo kele mawande Karine. Karine yo remplacer Rafine na 2024. Non, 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 bande konanga. En tout cas, il faut mutupe o changer kala vie. Donc yo remplacer Rafine. Hein? Yo yeko lobela, yo moni na likambu kaka o eleki ya ona Rafine te. Mutu abanda ki ko lobele tongo tongo po kwa zo débordele bato ba langage. Bon moni na suka ndega sali. Donc, bino neti boya ki wana bozo mbete la tolo, bo ti adati na Suisse, ton di ma bino ese bosi bo beta na Suisse, ese bosi bo ba image bimi, papo aleka Suisse kala, marchive pe bimi, marchive bimi, e komi se lo kuta oso bo bimi, si so ki image te, communauté bi binonde bo iba kaba image ya bato binonde bozo iba image ya artiste Fally Ipupa ba stade de Marti binonde bozo iba ba image ya 50 ça binonde makiona na makamu ya lokuta donc binonde numéro 1 donc binonde numéro 1 côté ya lokuta na makiona atuka to tikeli biso biso tozo ya kana vérité moni na vérité beti bino bondimi mbala moko ke boza ba loko bondimi mbala moko ke biso na ni artiste na biso za numéro 1 o boyeba kango me bo si bo loba après bo boyaka bo loba bo si bo boyaka bondimi mbala moko komi oyebi na nguna na nga bato asodi boete. O bino ba numero 1. Ni na ngoli susu bo komi ko repondre biso ba lokote. So toza ba numero ke 1. Nde la kisite ke boya boba. Boba ndo ya ko pakola biso buzo bato bando tala bino. No. Boya ko banda ko pakola karriere artiste na biso atongia nguna katia verite. Oh. Boya ko pakola ngu buzo bato ta te biso. Bino boye na lokuta biso rendez-vous kaka kuna na Google biso rendez-vous kaka na archive biso rendez-vous kaka na ba vérité au moins nge pesi bino trouble en tout cas koza na ba fan yo kwa ba wario en tout cas artiste Fally Ipupa vine mo bimba aza chansar na mona na nga te bande ko na nga soit disant soki artiste aza entouré kaka na bato ya lokuta ba bato ba flatter ba flataka pena oyebi ke flatteri soki leki ya lokuta ebi misa mutu vraiment na ebi te soki na lobanini bokoki ya ko defendre mutu na lokuta te loko musu na okoprendre balandi ya Kivu West TV bara basi ona bana mibali oyo na ni vraiment ba komine na posa ya koya kolobela artiste po ba ebi kote na bango kuna malonga majate kote na bango kuna ba osala musale bele me bazo ezo pezete ba komi ko anviende bato ba lobela ka ba artiste Fally Ipupa ya onde ba komi koya ko kutuka bango ba komi koya ko chola bango zo mona mutazo loba artiste za swag artiste za propre il faut za la pena batuneti bi te bino kotote binoko toyote binoko to bokota te na moni mususa woku na zolela est-ce que vraiment grand artiste boy mutoko lobele na orchestre na zate toza ple pe toza partout pe toza mondatie toza ple toza ple kotoyo bino bosi bo baby sa boyate boyate neti era okoyate yoza condamné oza scotché oza bloqué kaka kuda place yoza bokoza la kawana na novela seno Karine bino kakuna kotote e bandano ndenge nini atuka boti kabiso na makamu na biso oye komisi koko anvie kwavie de kolobela mutu na makasi boko krake boko lobati bolembe komite boko mi kwavie sikoyo te toza la bezo na bino te so bino bomoni ke boza bo donc boyebi koloba boyebi ko defendre boyebi makamu bo defendre na nokuda zo sala piaka na soni boyoka bo miye kola nano ko kire ko strume boye kola nano ko kende ko booste ba makamu ne boye kola nanu ko somba ba biye so boyebi pe ya boyebi musala koleka ba chroniqueur na ba chroniqueuse na o balobela karti se Fally so boleki bango bo bandanano bo tomona musala kuna tomona na musala kuna nde to ndaki tomona bazungaki basomba ba biye to ndaki tomona lolengi ya pia ka lolengi ya salite salamite to ndaki tomona ngote ah la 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 vérité biso tozaka kana na vérité o moyi ndenge lelo vérité ti ba ke ko kundola pa dadi pepe ayeli biso ba makabwa sa le ba 5000 place au sakana le lobato bazala trop d'avance ba beti cha ba ko bimisa ngo
Habite ça ce qui terre ce qui anini yango wana ce terre terre en tout cas félicitations à vie la biso Manix en tout cas vie la biso Manix non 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 artiste fallu pour bazala bato bazo réfléchir bien na na en tout cas au balobela kayé ta la révélation ya boye vie la biso Manix ya yango lobi ke pépé ya tikali ne si quoi combien a azui charge moko ya kolukela mwana ne ba place. Eh? Donc des artistes c'est fallu pour papa donc ata papa ngo na ye abungela kai kaka donc alinga kaka longole soni ka nega longola ke soni na Paris la défense a longole suka soni na place yango kuna ke kotia lisusu nyoso la komemisa ka artiste charge ya musique ya Congo potango artiste ko mona pe ayeko teka 5 billets place ya 100,000 place o mona ka bwa lobite etika na longola soni ya papa akeko beta kuna de biso ba wario toze la kaka wa ke après stade de France doit papa ko beta sur la place wana o ba no dani o pepe annoncé à place ya Sami a pepe hein pepe quoi ko bouleverser ka nini calendrier na biso boété poto zala ki a bo après stade de France papa linga ki tie la biso soki stade de susu ya mboka nini yo kangisi ya susu ka wana na France po eloko moko ko sale ko zala te na turo ka 3 bien de ko somba donc otiki su biso toto bimi na stade de France papa na biso li susu az la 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 pepe donc tombe mi tombe la commune attendre kaka de ton c'est la kaka stade de France c'est ce que l'équi de ton donc et ça les wana sous ya pepe moi na nena ebika ya nega linga ka pe minga ke de ka kolongole sous son ikuna hein na ebite so pe mati biso ba wario to lobeli to bi papu papa la biso tika ya potana soni na ikuna kolongole sous soni na tourote po ndi mo di soute pepe a tout copé si subi son devoir ya kobon de la papou hein so pe a le lekani a to kolobe la papou to bi papou tika ina makamuna eh to sauter na biso place mususu ola taka soni yango talaka mwana linga ate oyo ka soni oya neto yera baba kamuno wana ke nani papa sango azoko sayo wana biso yeka kapona charge wana nyoso artiste fali pou pa mema mukumba wana ti akitisango hein vraiment pepe. Non. Na mutongo zo bete la eko tolo kula soki bon chater. Ako kuka même pa kolongo la kata ba sonyo zo ya kotike la bato na kominote. Ao longo la ngote po ya ye moko no place mke mke tanenga zo beta ndiadi. Ao beta pi doke o balobike li boke ya ba sonyo. Hein? O nyo soyo kaka po yebike yopo ofanda kaka na ozo bibeta tolo margozo kritike margozo boya obeta kaka tolo bina ya nanga koloba so esimbite mwa nanga kosalisanga hein? Il faut pe ko zala kape reconnaissante eh reconnaissant na ba sou reconnaissante ozala kape reconnaissant pepe tango pe mwa na osala makama lamu yozaki mutoza la fiere na artiste yozaki mutoza la tala soni o ba yokisi okuna na molili arena okokisi ko zonga lisusu pour la deuxième fois na makamu susu te po mono bilo lengi ya soni ya boy bato bazobeta mek molili ba so ezo yokana te makabo ezo yokana te micro ezate lokote osangisi ba so ina ba micro na ba micro moko yembi bosangisa ni ba soi bato 20 ba soi na ba soi azia pensio yango no boiti soi za kama kama malamu ndo linga kyo songa kuna na we ya bibaleti hein linga ko songa o boiko songa po ani pepe atuka za pasi na mao le guide azamoko hein ni be o e azamoko atuka yango nyoso wana boko sangana po bo bundisa e bo kwe akaka na bokonzi na e bo sangana ka bozo kaka soni di boso na e atuka eza pasi na mawa le wario oye atuka tozela kaka e tozela biso ne tokoyeba soto bonde la papu asungeli susu na place ne 100,000 po ekozala ka soni neti papu alinga ka pe lisusu ke papa ne ayoka soni to mona ke akiko sali sebe soki pepe alekani to lobela papu papa ayoka biso alobi ke toza fami na e to lobela papu to lobi ke abeta kuna te tika ena soni nae. Eh. Na lobi e, bato kuna oyo bato ya ende, bato sa recherche, ba kronikere, ba kroni fwati sa recherche, bo yaka la dika mumbutu, mutu, apreta mbo yoki soni, bo komiko krake, bo komiko finga, bo komiko deborde. Eh, artiste fali pou paza bien atouré na bato wa mutu, bien atouré, atourage za responsable. Eh, atuka mitali bino sobo ringi ko eba recherche te bobanda kako kwea bongo bobalaka ko kwea tozo seka bino atuka balandia Kivu Est TV na lingi bino ya tro hein journée ele ka bien elongona kolo bisou bye.